Est-ce que vous croyez que je suis celui qui devrait venir? C'était le test. La loi a changé. Le sacerdoce doit changer. À la loi, témoignage. C'est fait. C'est fait. C'est fait. C'est fait. Yemba Ozana. Yemba Ozana yo yo. Ozana yo yo yo. Asifiwe. Wana. Asifiwe. Wana. Asifiwe. C'est fait. Ndeko papa, ndeko maman, ndeko elenge ya magazine c'est fait. Esika nyonso magazine c'est fait kutio topesi yo mbote. Topesi yo mbote yo mutozwita na yo, ozwi minutes na yo, ozwi seconde na yo po na kolanda magazine c'est fait. Nazanga mon côté na plateau, naza toujours avec le pasteur Josué Kakima o na pesi mbote pasteur. Mbote maman Sophia, mbote na balandinyo sa magazine c'est fait. Mbote surtout na nganga monene Mosakoli Emmanuel Dodi. Tolobaka magazine c'est fait, ezali magazine ya ba témoignage. Ya batu nyonso ba mona loboko na Nzambe, na nzela ya prophète messager Emmanuel Dodi, pe ba yaka ko témoigner. Yango ezali na soubassement moko oyo magazine ezalaka, ezali biblique, ezali na 2 Chroniques 20 partie B, wana bisi pasteur Josué Yende pasteur. Oui, maman Sophia, 2 Chroniques chapitre 20 verset 20 zo banabiso. Bomi pesa na Nzambe bokoza makasi. Kasi na basali ne basakoli bokolonga. Bokolonga. Yango lelo toza na couple moko ba tiaki mitema na bango epa ya mosakoli. Oui. Pe balongaki. Po tomonaki bango na Église universelle pentecôtiste charismatique ministère des affranchis. Oeza sur avenue Révolution numéro 817 6e rue quartier résidentiel. Tomonaki bango dimanche bayaki ko témoigner na nouvelle ligne. Ezalaki yondo yebi bango bazali couple moko trop jeune, pareil bazali Sophia oeza bana ndako. Ni lelo tozongi na ndako. Hein, tokendaki libanda ba témoignage parce que Mosakoli a zana particularité moko de tout le barake ba apôtre ba la imposition de main Mosakoli force pe puissance nezaka na liloba yango zo mona ba témoignage libanda tout ça mais lelo eza ya ndako bazaba na ya ndako ba o ba tchaki eliki na bango pa Mosakoli et puis balongi voilà to baluke pa na bango to pesi mbote papa. Mbote Mama Sophia, mbote révérend pasteur Josué Kakima, mbote na balandi nyonso ya magazine c'est fait et puis mbote na prophète messager Emmanuel Dodi. Merci. Tolingi avant de passer micro et pas à madame Nayo se présenter aux Anani. Bon, kombo nangai, en fait je suis avocat, maître Gloria Malumbi. Bongo mwasi nanga na kopese micro se présenter et moko Mbote Maman Sophia, mbote les révérends pasteurs Josué Kakima, mbote na Mosakoli monene le prophète Emmanuel Dodi, mbote na balandi nyonso ya magazine c'est fait, ngai nazali docteur, mwasi molongani ya maître Gloria Malumbi, kombo na ngai madame docteur Gaël Nsita Malumbi. Merci beaucoup. Bon, to pasteur Josué Nazongelio, na moni maître Gloria, na madame Nae, paleka ki l'église, wana to sengi na régie, a balancé les biso juste image o ezola kisake, ezaki bangunde o peto yambi na plateau. À vous régie. C'est fait. Alors tozolanda, bola mwanzambe wana, tobengi couple Gloria, maître Gloria, et docteur Gaël Bazoya pour na batato la bolamu ya nzambe tata tobete likolo maboko bolingo ezala kelenge soki 3 points de suspension
Mon frère Topesio. Mon Seigneur, il y a de cela une année et demie que je me suis tenu ici. Mon Seigneur, je ne sais quoi te dire. Parce que si tu n'avais pas agi, si tu n'avais pas agi, je serais veuf. Dans l'arène de la vie, de ma vie, un César s'était introduit. Et lequel César m'a obligé de le saluer. César représentant la mort, il me fallait saluer celui qui était porteur de la vie. Mon Seigneur, Dieu t'a envoyé pour que tu puisses donner la vie à ceux qui en manquent. Et cette vie-là, tu l'as redonnée à ma femme. Et pour cela, mon Seigneur, je ne sais quoi te dire. Si ce n'est merci, mon Seigneur. Il y a tant de mots, je ne sais comment te remercier. Même si j'ai rassemblé tout l'or du monde, cela ne saurait compenser la vie de ma femme. Beaucoup peut-être s'étonnent et se disent, mais pourquoi tant de vénération? Pourquoi tant d'éloges à l'égard de cet homme? Pourquoi tant d'éloges à l'égard du prophète? Et pourtant, il y a aussi d'autres serviteurs qui ont vécu. Mais tu ne leur donnes pas cette telle déférence. Je les ai dit qu'ils ont raison de le dire parce que tous ceux qui sont passés avant ont vécu, oui. Mais moi, j'avais besoin de celui qui survit. Seul vous, mon Seigneur, dans le combat de la foi, vous avez survécu. Et je vous dis sincèrement, mon Seigneur, merci, mon Seigneur. Oh, Bethel encore le son, maboko, ya bien. Peuple de Dieu, je vous dis shalom. Shalom. Shalom, ilisusu. Shalom. Nako préféré na loba na lingala. Pour ete batu nyonso ba comprendre nini ekomelaki foyer na ngai. Je commence d'abord par me présenter, politesse oblige. Kombo nanga maître Gloria Malumbi. Je suis avocat. J'ai évolué dans un même cabinet que maître Étienne Makashi. Actuellement, tu recruté Pessus, un des affranchis. On a maître Obélix. Donc, on a un confrère avec qui j'ai évolué dans un cabinet. Et ma dulcinée a télémis à mes côtés. Elle s'appelle Dr Gaël Nsita. Ok, bien, t'es papa. J'étais tantôt disant que la dulcinée qui se tient à mes côtés. Voilà. Elle s'appelle Dr Gaël Nsita. Aza docteur et puis Aza un ENAC, c'est-à-dire un administrateur civil. Elle est présentement affectée à la fonction publique. Donc, elle doit en même temps dans l'hôpital et puis elle doit en même temps dans la fonction publique. Alors, bien aimé dans le Seigneur, vous faites en tout cas, il y a un Dieu qui existe. Amen. Dieu, le vrai Dieu existe. Maître Miko. Le vrai Dieu existe. Voilà. Et ce vrai Dieu-là est quelque part. Mais ce quelque part-là est ici. Bien aimé, nayoka kaka bato ezali abali akufeli mwasi. Nayoka kayango naza avocat, asambaka ba dossier ezali ya bato nayoka kaka. Mais na imaginaka te ke loko ane kokomelanga. Alors, c'était le Toyaki A en fait, il faut pas nous présenter comment on a Yaki. Parce que Belé peut-être éviter comment on a Yaki. Alors, Nayaki n'a collé que la canal, il y a maman Nanga, comme on a maman Wivine Lukunga, que je salue en passant, Azan en Suisse. Alors, Bisso, Nayo Karamwa qui leur au Lobango, mais néanmoins, il faut na loba. Parce que ça, c'est quand on a bimeli. Bisso, toza ba Manyanga. On dit les Manyanga. Donc, Bazaba descendant, il y a Oba Bengi, le roi Babwende. Alors, nous avons aligné cheval. Alors, Koko Nabiso Moko Oyaza actuellement, d'ailleurs, il a fait un an. Je pense que certaines personnes vont connaître. Comme on a et Kaman.
l'ancien CG Kamani ndeko konanga parce que tout ça ba descendant tout ça bana na bango. Alors biso na famille na biso ba biso que non au moins suite à ba problème et kota na clan kindoki parce que les Manyanga aiment beaucoup la sorcellerie. Balina kindoki mingi. Alors tant ozo kola soko komi à un certain âge ceux qui balingi ba initier yo pour ozo ba charge ya clan et il faut ba bisa yo opona soit ondimi ko comme sorcier soit soko lingi quand nzambe a biso préparer ba genou. Parce que pendant bango il faut être sorcier. Parce que bandimaka ba makambo ezali mususu ezali ya banani mususu tenebo komona baza déverser na ba église de noirs, baza déverser na ba biloka bokoko et ils sont comme ça. Alors biso tellement on était autopona qui quand ya Yesu tozaki martyrisé. Et je vous dis koya ne bomoninga boelelo jadis nazaki boyete. Il y a de cela même 3 ans parce que dans une église je fais déjà 3 ans. Et dans 3 ans, Nazala qui est un avocat complété. Nazala qui est un avocat de nom. Même pour Narozouambongo, je vous dis, Nabanda Zouaka à $30. Mais quand Tchananga Makolo na katikati ezali esika oyo, le Dieu du prophète messager Emmanuel Dodi a brisé les limites. Alléluia. Abuka ki ba limite wana. C'est fait. Merci Régie pour la image où tu coupes sa biseau parce que Josué ça vraiment bango. Et ça bango témoin Sophia. Et ça montage ça vraiment bango. Mon savoir maintenant dit à lokota batute. So landi ba témoignage ba tient sur ba lekaka bazali. Et ça pena bango. Et ça pena bango. Pour to balu qui se connaît pas na bango. Maître Gloria. Tout mona kio na église universelle pentecôtiste universelle par ministère des affranchis oya qui ko témoigner. Tolingi oletole qui sandenge leka ki tolingi omoko bisabiso. Vous êtes quand même des intellectuels. Moi si nous un médecin et vous allez maître avocat. Donc ceux qui veulent témoigner c'est qui beau. Pour moi Nikambo est vraiment fondé. Oui, effectivement, Likambo Abongo est fondé. Toko na ba qualité na biso. Tokoki kokende koluka ko inventer eloko ezate ezali un fait oyo eza couple nanga na mwasi nanga to vivaki période moko en tout cas intense oyo tokoki ko souhaiter pona bato babali sikate. Donc madame abelaki makasi abelaki et azalaki na problème ezalaki na niveau ya mutu na niveau ya bon bandela biso na lisolo ngo ezaki ndenge nini maladi yango bandaki ndenge nini ezaki jour à mariage na bino to ndenge. Oui, en fait tobalani au mon église ya prophète Emmanuel Dodi depuis biso tout ce qui lelo au moni naza avocat boye avocat complet parce que avocat demi pe bazala ka ba sekana na ba cité. Oui. Voilà. Maintenant avocat au bozomona, c'est un avocat complet. Médecin pe bozomona, docteur bozomona à côté. Isa musala ya prophète messager Emmanuel Dodi. Alors, koya na biso ezali na église oyo, ndevi na biso efungwamaki. Alors, tozwa ki lipamboli ya koyeba kobala, ndenge na lobaki tango na bande ko témoigner. Na lobi que rien que pona zombonga kobala, le prophète asimba kaka kiti. Na ya na simba place prophète asimba vie baluka. Na niata place à niata ba dossier est comme koya yango moko. Donc on est à premier miracle on a viva prophète messager Emmanuel Dodi. Nembongo wana nazwaka na balaki. Alors depuis na Bali, il y a cela déjà une année na quelques mois. N'étant to komi prêt ya ko fêter noce na biso ya coton, ndé madame abandaki maladi. Donc madame abandi maladi Vanda madame Aibison, non, mutu ezo salanga pasi, nazo comprendre te, mutu pasi, boso to kanisi za malaria. Madame a bandi cure, to bandi ko changer ba produit. Toujours changer. Tia komaki na kisi ya batama boma. Entre temps yemo kwa za médecin. Entre temps yemo kwa za médecin. To moni que changement ezate. Bango moko ba médecin basuki. Olie suka wana madame abando bimisa makila. Soki a koti na douche pour se soulager, makila ezobima.
tango ke na hôpital po ba basala yeba examen nde ba ko constater que azana kyste ya munene na partie ya bango basi ezobimisa makila problème amutuku ba médecin bazoyeba te au juste eza nini po ba examen bazosala bazoyeba te nini ezo déranger mutu. Madame atikala ki na 7 grammes à makila. Bongo nde ba médecin balobi il faut to banana koluka kolongola e kyste bongo to luka ba solution mosusu pona mutu parce que ndenge makila ezo kitela na ba jour ezoya madame na kokufa. Madame abandaki kopunga moye za la kite. Nde alors tant au vandi ba proposer ngai balobi nanga que non il faut une opération. Ngana se souvient na bi non. Opération oui ba do basala opération mais ezala bien te. En plus ba hôpital na biso to bi ce qui se passe actuellement il na mamba hôpital Hermoko. Nde na yolo ba non. Mbongo na zu na chaki en jeu ezozongisa moi cité. Alors elikia na ngai ezaka kepa ya prophète messager Emmanuel Dodi. Ce qui est à l'obité n'a pas na kosala rien. Ba mona kinga na ki lokola moi liboma moko. Mwana batazo kufa yozo ebisa bango ba prophète. Atolobi que non, oui que ba prophète ba bomisi ba te belé na Kinshasa. Yozo ke kocha elikia na ba prophète. Non, moi je crois au prophète parce que la Bible elle a dit crois en Dieu tu seras affermi et confiez-vous au prophète vous réussirez. Ndenani nanga evanda kiwana. Donc kolekela losambo ya prophète Emmanuel Dodi dans tokendake ko consulter ye aibisi biso dans 3 jours. Dans 3 jours na asili sa problème eli ya mwasi na yo. Et qui le rôle à moi ndoto moko. Atu bazo traiter nga de fou. Malbi que dans 3 jours moi si azo saigner boye makile kokufa. Et dans 3 jours le jour à Tchaka Loboko pour la 3e fois miracle oyo to mona ba Yesu ngana viva yango et pas ya prophète messager Emmanuel Dodi. A Loboko moi si alaki poto bima akomata libanda boyo komata facha ba coton. Po azoya il faut babeta ye ba batonga. Pour ameka kotelema pour quelques heures seulement. Alors le prophète a Loboko moi si a telemi abandi koyoka makelele to beti tour na victoire ndenge bolandi na bilili to beti tour na victoire na makelele kaka ya victoire wana moi ça so amonia comme normal et puis chose étrange elikita to komaki na ndako totala be makila oye bandaki ko bima roi moi robinet moko ekatani instantanément makila ekatani. Nde tokumisa kinzambe ya prophète Emmanuel Dodi. Azongi selinga muto, azongi selinga mwasi. Pour ceux qui ndenge la ki wana déjà ba moi ba spéculation ekomaki. Aba avocat ba na ba kisi hein. Pour mona ki ozala ki na vie moko ya se ozola na chantier de bola la bola mon kabebu chantier bongwane comme moi château. Ba ndi ko tala ba mona ki no vie changer ba makambe changer ba bien annoncer ka simbi kisi. Ayebi ke na milieu na biso ya ba avocat ba médecin ba accusaka biso mingi na makambo wana. Nde moi quintessence ezalaki ya oyoyo et c'est pas ça qui yango wana. OK, merci. Tu passer donc docteur micro. Docteur soko ko mobile na yo molonga ni na yo ayebisi biso juste nouvelle mo connaître en bref. Neta résumé. Mais yo tant que médecin na ba terme médecine. Oko expliquer biso vraiment pour ba landi ya magazine c'est fait ba médecin pe bazali bato bazolanda bazana ba hôpital ba corps médical bazali pour ba vraiment en réalité c'était vraiment quoi? Bon, merci Maman Sophia pour la parole accordée. En résumé, en fait, en profondeur, pardon, maladie oyo etungisa kingai e bandaki na mutu pasi. Bon, en fait, comme je suis médecin déjà boyebi, et banda kinga fièvre mutupasi. Fièvre mutupasi. Nabi a mingi d'habitude des araka paludisme bokono ya malaria nde et ça la kanga iboye. Bon, na yebi bakisi
namelaka déjà kisi moko oyo esimbaka soki nabeli malaria nasombaki yango tosombi nameli premier jour mutu ezo persister deuxième jour d'habitude ezala déjà au deuxième jour nyonso ba symptômes nyonso estopaka mais wana malheureusement naketi na troisième jour j'ai fini la cure ya kisi moko wana rien n'a marché nalobi te tika na changer molécule mususu na bandi na deuxième molécule molécule wana na bato bazoyeba te lokola biso eza manini en fait bon liboso na melaki bato nyonso bayebi Luther DP eza artémisinine na lumefantrine na melaki yango esimbaki te alors qu'ezalaka efficace et deuxièmement na ye wana toujours deuxième molécule toujours ezalaki ba artéméter wana mais ezalaki ya pamba parce que nalobaki ke peut-être ngai nasombaki molécule mususu esimbaki te na meli 2 jours na moni esimbi te na bina kata traitement na kende na traitement oyo eza par excellence ya malaria na kendaki na ba injection pe ba injection wana na kendaki na zwaki ba AT o ba bengaka artéméter mais il y a niveau élevé efficace. Nazui ba injection pendant 5 jours s'il vous plaît. 5 jours parce que ba recommandaka ba atewana avant la quinine puisque la quinine eza epesa makana ba forme grave ya paludisme. Alors ngai na melaki wana mais na zwaki batonga wana esimba ki susute. Tangu toyi komona ki na 5e jour muto ezobeta kaka on a préféré ya kokende na hôpital ko consulter médecin puisque mon amie elle est aussi médecin dans un autre centre que moi. Alors elle m'a conseillé ya kokende ko sala ba examen et pas na bango. Entre-temps, nga nazo saigner penasé. Dès que noroke ko se soulager, je vois du sang. Non. Période ya basi kutu te c'est les cas qui nango na tikala ki nanga pepele ezala ki vraiment moment favorable pour que Mathieu Betamana papa. Oui. Alors, na centre na expliqué akutani singa na gynécologue. Na kutani na ye na sali ba premier soin et quand le gynécologue a moningai a sali nga examen physique. Et lors il y a examen physique, examen physique nous savons bien qu'on fait les touchés vaginales tout ça. Alors, ameki boye abisinga madame. Mais je constate que masse moko eza ya munene ils ont empêché et vandi na vagin na niveau col tout ça ça prend tout. Comment tu te sens ABC docteur? Je ressens de douleurs, de fortes douleurs, des crampes. Mais c'est normal. C'est normal parce que nazo palpé, nazo touché awa eza masse leki munene. Ngana ABC docteur selon vous c'est quoi? Ça doit être un kyste ovarien eza munene tellement que yango ekangi ekoli et boti et vande bimisi misisa. Bon, ayebisi ngai na ndenge na moneli yango ko pona yo ko concevoir, ça sera très difficile. Donc tu ne vas pas concevoir avec cette masse na kati na yo. Normalement, il faut vraiment ekende d'urgence, il faut na sala opération. Alors tango alobaki na ngai bongo nazalaki vraiment démoralisé. Et tant que médecin, oui, puisque nasi na passage déjà na opération bon APP appendicectomie et seulement na lobi deuxième opération non. Mon mari, il était catégorique. Alobaki que non, ndenge ka la situation actuelle ba opération comme compliquée, on va bien t'opérer et comme en période post-opératoire, bah, complication il s'est présenté. Et surtout que ceux qui ont déjà un plan au Mongo, il y a risque une complication y survenir dans les pamba kakaboy. Alors, tozala ki catégorique, toyebi ke tozaba na Mosakoli Emmanuel Dodi. Alors, papa nabiso asambelaka nzambe ya solo et nzamba ya nulaka losambo na ye. Il suffisait kaka aloba liloba moko et maladie nyonso ekokende. Tozalaki na confiance wana epa Mosakoli. Et mon mari alobaki
ba coopérer ote ngai moko na kati na nga kobanga nazo ka bien te makile zanga ya kokita parce que ba fièvre na bande ko sala ezalaki ya makasi surtout que bandoto ya mabe et précéda qui malade. Olobi Surtout que bandoto ya mabe ya liwa et précéda qui malade. Madame est déjà bandai kolota avec c'est que ozo kufa. Nandoto déjà. Donc pendant 4 mois, madame alota randoto c'est que ozo kufa. Nde kati ya ndoto madame so baby sa zo kufa azo kende komona mosakoli. Mosakoli c'est okukufa te aussi longtemps que ofuta kadim opesa kana offrande. Kaka na kati ya ndoto. Abi okukufa te. Likolo ya babiloko wana mibale okukufa te. Mais bandoto et persistaki. Même nga à la veille, tant nous célébrer ba noce ya coton, na lota déjà que ba na civière. Le médecin zoya pas azo ba touche ya suka, azo sala moka acte de décès a déclaré décédé. Neto bandi bitumba na médecin. Avec que nonga moi si nanga kokufa te. To la moka na la vraie vie, moi si a commis malade. Maintenant ba rolobake ba opérer. Atabino moko place wana na kondimate. Nakoboya namona ki no ndoto oyo ela chinzoto boningi. Ziana momke nazonge na pasteur Josué. Pasteur Josué yo ndoza pasteur na église universelle pentecôtiste charismatique. Oui maman Sophia. C'est comme si ba franchi bazotie la prophète messager Emmanuel Dodi mutema mingi koleka ba médecin po ye moko médecin muto mayele mobali na muto mayele bazo boya pour place ye moko alobi donc bazo azo ba ke kotika na 7 grammes azo ba ke azo saigner mais na éviter de prophète ça peu médecine ou comment? Maman Sophia Moni, premièrement les médecins ne sont pas obligés de guérir. Les médecins ne sont pas obligés de guérir. Ils sont obligés de donner tous les soins nécessaires. Voilà pourquoi ceux qui mouta koufi en hôpital, bon quand un médecin te. Tous un médecin à plateau. Kasite azawana. Les médecins ne sont pas obligés de guérir, docteur. Maman Sophia, bon, nous le médecin, on fait notre devoir. Le devoir, c'est de bien prendre en charge le malade, un malade. Alors que ceux qui réellement tozoakabango bien en charge et que nous donnons les traitements par excellence, un traitement efficace. Et pourquoi nous constatons tous ces morts dans des hôpitaux? C'est pour nous dire que le médecin a aussi des limites. Il peut donner un médicament, le médicament peut échouer. Et ça fait partie, il y a beaucoup de facteurs qui jouent en ces moments-là. Il y a beaucoup de facteurs. Donc, les médicaments ne réussissent pas toujours. Le bon on a lingala pour batunya subayo oui, bon. Monganga apesaka bakisi. Et bakisi on attend apesi na nzoto ya mutu o azobela na mobeli. Mobeli nzoto na nzoto eza na ndenge nango e réagisaka et zongisaka réponse contre maladie na kisi o ekuti. Alors kisi nyonso o munganga pesaka ezalaka objectif ezalaka pour que mutu abika. Et to monaka ke na bopito dans des circonstances mususu. Okomona ke bapesi maladi wana ba traitement nyonso ndenge sengeli alors que maladi wana akufi. Mama Sophia wana tokoloba te ke munganga pesaki maladi kisi te pour kabika te. Vision ezalaka mutu bapesi kisi pour abika. Mais tokutanaka pe na bakawa ezake bapesi maladi kisi boye mais akufi kaka. Et nikolakisa que le médecin n'est pas un être suprême, ce qui est a empêché maladie. C'est comme des petits dieux. Oui, des petits dieux, puisque oui, nous redonnons la vie, nous redonnons le sourire. To dégagaka batu na ba kaya ba urgence extrême ou ta kota ki koma munganga pesi bakisi 7 jours malade ya la muki. Ça c'est fait. Mais ton dit mapé que il y a capé que malade wana à la mukite à koufi. C'est pourquoi tout le monde a décès dans l'hôpital. Le médecin agit, mais c'est comme ça. Mutuana ceux qui bolandela qui était même spirituellement, ceux qui estangama qui mutua kufa, qui si ou pas. Merci. Compléter par rapport à Mobeko. Parce que mon surtout ces derniers temps. La médecine, surtout ces derniers temps, bah tous défendre les médecins. Na droit
batangisi biso na université balobi que le médecin n'a pas l'obligation des résultats. Le médecin a l'obligation de moyens. C'est-à-dire que apesi azana obligé te que qui ça ozo pesa mutu abika. Balobi que le médecin même na ba réplique lorsque to zakalibosa ba juste lobi que le médecin apesi le produit que nzambe nda ya kobikisa. Donc nzambe nda ya kobikisa. Ce qui nzamba bikisi te, le médecin ne peut pas koya ko décider likolo ezali à destin. Le médecin à côté le met la destin te. Pour ma maladie, monsieur za maladie à destin. Monsieur ezali ya kindoki. Kindoki lobi que muto fa kufa. Médecin ya pesi kisi. Bon ba lobi que non qui c'est que ça la te. Médecin o sala ni. Médecin au côté na nzoto ya mutu te akende ko zoa akekuluka ko créer l'impossible non. Mais le médecin a l'obligation des moyens. Il n'a pas l'obligation des résultats. Non, on a la loi. Ok. D'accord. Pasteur. C'est ce que je disais parce que ça, on a pas soin. Dieu, lui, il guérit. Donc, les représentants de Dieu, c'est qui? C'est le prophète. Et là, tous ces nuances, la Bible lobby, malheur à l'homme qui se confie à l'homme. Ok. Mais il y a un moment Bible lobby, confiez-vous au prophète. Batou bazangi révélation la Bible, les Bible livre erreur, ils ont embrouillé Batou. Oh, c'est un problème de révélation. En ce moment-là, le prophète n'est plus un homme. Confiez-vous, malheur à l'homme qui se confie à l'homme. Mais Awa, dès qu'on est 20-20, et puis c'est pas n'importe qui parle, c'est un roi. Ndé a sali déclaré, et puis déclaration a sali après un résultat. So on peut mettre sur côté na katiwana c'était au fait bitumba et namboka Israël bazana ba prophète ba ke ba consulter un prophète est sur nzamba lobi boke no bundate boba na koyembela ngai oh armad verse azana za prena minduki bazomba déjà ba sang ya guerre biso apoto ke ndoko attaquer toye pas prophète au bénir armée to ke ndoko bunda yo lobi boke bundate bonda koyemba ozanini. Nous serons ridicules par rapport à nos ennemis. À la binzamba, le bibo na koyemba. Ba bengi ba levite ba yewana bandi koyemba tout ça ba kumisié. Ba si o kumisa, prophète abi nzamba le bibo ke ne soko kotana na 40 verse makamna sali. Ba ke na 40 verse ba kuti armée adverse parce que zaki ba armée ba sanganaki ya ba pays ba ko attaquer Israël. Nzamba semaji confusion. Na armée na ba bomani ba ona bango. Ndé roi a conclusion à bien, confiez-vous à l'Éternel, vous serez fermés. En ses serviteurs, les prophètes, vous réussirez. Parce que c'est une armée, il y a plusieurs pays, mais il faut attaquer. Même le roi lui-même avait peur. Vous avez mon place. Ndé awanaka yabandeko, ils ont les résultats du médecin. Parce que c'est un risque. Awa, bah médecin, l'homme, le maître Gloria, que ici, il y a nécessité d'opérer. Makilezo Kita, lui leur dit, ce qui le prophète ne dit rien. Je ne fais rien du tout. Mais Maître Gloria, vous étant qu'intellectuel, beaucoup pour réagir en démonateur? Parce que vous êtes quand même intellectuel, tu es un maître avocat, ta femme elle est médecin, ayebi ba risque nyo surtout étant que nandenga médecine, un pasteur, ayebi ba risque nyo surtout, yo peut étant que mutamibeko et un non-assistante en personne en danger. Bon, monité que bon, habité, Esaïe le quoi comme si prophète Nzambe, pour bobi que ceux qui Nzambe na biso à l'obité, écoute tout le monde qui yo na l'église, ozo ko gumba melaye, oza ko pesa eba honneur nyonso et ko pesa ma pas Nzambe, mais ozo pesa ngo et pas ya mutu. Oui, maman Sophia, au fait. Je pense peut-être que Bandeko Balandaki, moi Malobana Lobaki, naza intellectuel, naza zobate na kwena gumba melamutu, ce qui n'a étudié était. Le prophète messager n'a étudié dès le premier jour au Ngana Chaka Makoloa. Au moment naza bantu, au leda il y a cause à l'avocat, faut que ça va titrier après. Naza africain, naza africain. Alors et pas nabiso déjà tous à la promesse. Tous à la promesse. Alors, pour na komati na niveau ezali ya kopesa ye confiance wana, ya ko croire na babiloko wana. Ça non, le pas na bino bozaka na promesse. Oui, tous à la bazaka na promesse. Ah, ye mo kote promesse. Promesse ya ndeni bino ba bantu bozana. Bon, omoni le Bakongo baza batu oyo yo bazela ka mutu.
Parce que nous sommes au Congo, il y a un prophète Abima Kuna, Kimbangu. Nous sommes au Yébié. Alors, si je m'appelle moi petit prophète et Mike Bazalaka. Nde baloba na ba Congo plus particulièrement biso parce que moi je suis de la famille régnante parce que école on a biso na kala banda ko benga biso babwende bwende za kombo ya roi ya libuso ya clan na biso donc famille roi royaume voilà toza pembeni ya na vandi pembeni ya famille régnante mambo ya famille régnante nde kuna bapesa biso balobi que kozala na moi matate kotaka bapasi ekota malade ekota babandaka banganga bakoka yango te balobi biloko oyo nyonso pesila il faut nzambe atinda mutu moko mais mutu wana akouta awa atakouta na este mukolo mutu wana akoya nde ba problème na bino nyonso ekisila nde bakongo nyonso bazalaka na kete ya mutu wana akouta na este donc de l'est et à Congo central. Donc à côté na est wanana. Donc faut que la utangi na est côté moye bimelaka côté mutuana koyelela. Et muke mukono mutuana koya ba problème na mineke sila. Moni ngana za monyanga. Mama nyanga bazana kindoki. Ya solo un pasteur. Comment ça fait? Et yeba zo confirmer te na baka peut-être yambaka ebele o yamba baka banyanga. Bakamboze belé kuna mama Sophie. Bakamboze belé. Donc après ba étude ya ba élément ba pesa biso ndé na banda ko étudier prophète même temps na chama kolonanga ele na kata message tant na comprendre que na komi na mes na komi epa ya mutu oyo nzamba tinda na loba même que na proposer même bancadreur pour sekane ça bon est na ko comme lettre té pona kota na lingomba oyo parce que na banda ko ndimate que mutu oyo azana connaissance ya bongo azana nguya ya bongo que église na peut entrer qui veut. Oui, n'a pas prêt à quoi ça la demande. Parce que le premier jour, Naya, c'est compliqué ça. Ayanola, sans pour autant à Solananga, à répondre à la question Nangai, nyonso au cours il y a une émission au Yazalanang. Nana côté na église n'enfant na coin, il y a ça la émission. Azako bazo tourner ba question na émission, c'est comme ici ba question ba ndeko tourner, c'est comme ici batuana bazo ki ba question pa nanga. Batuni à répondre à tout. Na landela ba élément nyonso. Nde na koma na niveau ko pesa e confiance. Na ibisi bino lobi que l'homme azu wana biloko to mona nkaka pa Yesu. Ko kitamuke pa kimbangu. Mutaye asimbi kiti. Mutoki etikali alekani na ye. Nga na ye na simbi na lobi ke na zumbongo. Et puis na ba minute za kolanda, mutu ayebi ngate aya ko simbisa nga marché à $40,000. Bomona ngo wapi? Mutaye bi yote amona yote. Babeteli ka lisolo no apetio na za avocat aye azu bike zwa marché nanga landela bebu benda plus de $40,000 zwa nango zonga no nanda kunolala eloko ya bongo na koza na confiance ya moto wana tendengeni en tout cas ngana oza na confiance ngako tu journaliste na oza na confiance bala moko ndio monique mama nanga amona yite amona mama nanga te bapesi kaka kombo na kenda na koti na bureau na bise ke mama za na cancer atali lola atali likolo akiti alobi ça va esili ndenge kaka loba esili mama abika mama zongi pa lobi nango pa minganga wana na Suisse hein, na Genève a consulté a diagnostiqué mama nanga vani na Suisse à partir de la Suisse prophète a mon a été ayoki kaka kombo atali lola atala bi c'est fait ne mama pa kenda akzongi lobi na hôpital cancer eli moins expérience à maman oyo nga moko na mona ne natal na bi que non seul mutu oyo akosala ba biloko ya bongo aza capable ya aussi selanga likambo. On a habité ceux qui makambwana boyoka ngo pa batu mususu nga depuis na botama na monyo kaka pa nayi même pas Yesu na yoka te miracle asimbi kiti mutoketi kali muto ya mais na yebi kaza na dimension wana mais na yebi que Jésus aussi pouvait opérer na ba dimension wana mais nga na monyo wana to yoka ya masolo mais oyo benga na monyo kaka pa nayi nde na pesa ki confiance. OK, nde pesa ki confiance pasteur Josué. Comme pour dire
équipe oyo esetalisa bilembo omoni David force azalaki nango liboso ya Goliath. Goliath c'était un homme de plus de 2 mètres azobangisa roi azobangisa bato nyonso mais en coulisses David avait tué les lions, avait tué l'ours. Abinzambo akangola inga de la patte de l'ours, de la griffe du lion, le même fera quoi? Me délivrera devant cet incirconcis. Le frère Gloria a une expérience à guérison maman naïe na Suisse. Okay. Le prophète Atalilo, l'albi s'est fait, miracle Salemi, mais ça crée directement la confiance. Voilà pourquoi. Et puis le maman Sophia, bandoto bazako lota. Il savait déjà que maladie est normalité. Si c'est une maladie normale, on pouvait laisser la médecine. Déjà elle-même, la sœur Gaëlle, azolota liwa plusieurs fois. Les derniers en date, ça y est, mon coffre Gloria là-dessus. Moi, c'est Nicolas Sivière. Mais ça, c'est un acte de décès. Donc, quelque part, Balandi, on y a Sobazolanda Bisso, na magazine c'est fait. Ce qui bazola la bazolota liwa, c'est que ça vraiment réalité. Ça message moko eza kopé sama. Il faut qu'on y ait le spirituel a de l'avance sur le naturel. Okay. Hein? Au commencement, Dieu créa les cieux et la terre. Ainsi il y a un soir, ainsi il y a un matin. Donc, Milimo, où l'invisible a été créé avant le visible. Déjà, tant que on a besoin que non, et s'approcher. Si dans le physique, il faut aller que l'anzela moko. Soit tu as un accident, soit empoisonnement, soit maladie. Et déjà, on a averti na bando tandenge wana, ba proposer un moko moins il faut opérer. Directement, tu vois, voilà, nzela liwa yango yo. Voilà pourquoi les frères Gloire disaient ah ouais, n'a non pas prophète. Si le prophète il va opérer, ça va. Mais bah il peut pas prophète ici 3 jours. N'a imposé ma beaucoup 3 jours à Kobik. Voilà pourquoi il a été confiant. Ah ouais, pendant des coniques 20 euros qui s'ama parce que devant une pression, parce que vous ne savez pas imaginer pression mobile la zanango, na moi ce n'est moutou passé. Ils ont continué à s'aggraver, bah découvrir masse moko, c'est un jeune couple, bah tu balana. Imaginez psychose, je me demande même chose à cause de Constantin na bah dossier zaki nango. Ah, tu l'as qui coûte tout, yo qui est alobi. A quel nagi un jour avant et après. A quel nagi, yo mon lo ba. Oui, tango ba pesinga ba résultat na pression na koma ki kozwa. Na bossa na jour audience. Pongam na bande ko sala intérim ba ninga nyoso ba kenda ki campagne. Ba tiki ba dossier na bango pananga. Et puis ba dossier mikete. Eza ba dossier ba bazo wole la ba société. So fongana kende ko samba yango. Yaki na tribunal la commerce. Audience ezala ki mardi, na la nouvelle te tombe lundi, na eu vertige. Na bossa ni jour ezali audience. Na quel lundi? Audience c'est mardi, ngata bazoye bisanga ba nouvelle na kei na kanboule que audience c'est lundi. Na quel lundi? Na komi na tribunal na ke kutena zanga moko na ba greffier. Ozo na ngame maître eli nino eli biso dossier na bandi otala na mais audience c'est oh mais lelo to samba kate to samba lobby. Na bien non na kanisa ki matière mona zala ki na bandi ko luka eloka ko battre bango na yena compulsé bo la kisa eske batona ba ko tikela ba pese ba communiquer ngate or ezala ki mamba lokuta ngana yaki ndi pona samba makambuleki pression donc ozomona que c'est d'abord moi maman Sophia c'est un jeune couple ozomona directement moi ça zo belanda et puis l'homme vit ça. Moi, ça baluka, tout ça, résultat, il faut opérer, pression en dengwana, ce n'est pas facile. Voilà pourquoi il fallait moutou. Oyo, atali saki bilembo, nakaya maman naye. Pasteur, je souhaite comme na suka Isaïe télévision. Oui, moi Sophia. Bato yo bazana bakawana, oyo balandi biso. Okoyebisa bangoni. Maman Sophia, bato bazana baka, lokola couple ya Maître Gloria Malumbi. Ils ont déjà un appel au tout lancer bango parce que les bosso na biso tous na Nicolo Zomi ya Losambo hein ya Daniel Oyo Ezoya ba poussana na ba moment wana ndenge couple Gloria Malumbi ba tchaki confiance na Mosakoli lelo ba telemi baza na plateau bazo témoigner la même chose pe na couple bazo landa biso to na ndeko yo aza pe na problème wana ils ont déjà un appel
lancé Panaye Aya pour vivre la même chose. Aya a 10 jours de Daniel. Aya a 10 jours de Daniel, les ont du 17 au 27. Au 27. Et de quelle heure à quelle heure? À partir de 16h30, kino 19h. Ok, d'accord. Tu as commis Souka Lilobaya Souka Oyoyo, Maître Gloriana, Madame Neba Koki Koloba. Bon, il y a Liboso, na ko remercier les prophètes messagers Emmanuel Dodi. Ce qui nzamba tinda ka messager te ndelele longa babenga veuf. Ce qui a yakité ndele na monité neni nangana évoluer même na monde professionnel na mon yangote. Parce que je travaillais déjà na nani moko menandoko za ba marché te. Donc je lui dois tout. Nde na exhorté bande communion so oyeli bazo bazolanda. Bango pe baya komeka expérience nga na mekaki. Ba maître avocat oui, bazana ba problème moi c'est azobela yemoko miye na biso na mama kambebele. Ba ya ba tester. Nde ba ko vivre pe o ngai na vivre na leurs confrères on a vivre. Na ba o bakanisa ki na simba kisi. Kisi na ngai eza ngangananga. Eza le prophète messager Emmanuel Dodi. Yende ngangananga. Nganganzambe. Nganganzambe. Yewanande. Mutala kisinga bolingwa kolambia kolinga Yesu mingi. Eza yewana. Soki bino pe boye, boko malokolanga. Ndeka kuluma to palobaki naza danger de mort. Soki yopo ndimi nzambe nanga, okoma pe danger de mort lokolanga. Merci beaucoup docteur. Message inokopesa na ba médecin na bato bazana ba maman bazana ba kawana ba bazi ba problème wana message nini oyo kopesa bango po ba médecin belé ba na pona médecine bazana connaissance ba yebi mais okoyebisa bango neti nini mbala moko pona bango pe ba pesa confiance ba tika médecine mo muke soki bazomona ba biloko ya mystique ndengo wana ndenge komelaki yo. Oui, merci maman Sophia. Nazo pesa merci makasi na mosakoli Emmanuel Dodi na ndenga zongi singa ina bomoy. Nzamba mosakoli ayoki lo samba mosakoli a exaucer le sambo wana parce que nazaki déjà mokufi na kendaki déjà même na bandoto et prière à mosakoli zongi singa na bomoy na pesi merci mingi bisika zali nzamba pambola ye koleka. Alors message on a kopitalisa na balandi topé na ba médecin to na bana nzambe nyonso ezali premièrement ba sala prophète Emmanuel Dodi confiance. Ezana batebelo bazo ba aza magicien aza muto bakisi. Ngai na to vivre ngana mobile nanga to vivre ba expérience et belé ya puissance ya loboko ya nzambe pe ya mosakoli le prophète Emmanuel Dodi. Alors médecin, tu peux te dire que ça mayele, mais mayele na yo eleki ya nzambe te. Mayele na yo ekokani na ya nzambe te. Lo lenge na yo ya kosala ekokani na ya nzambe te parce que soki lo sambo ya mosakoli Emmanuel Dodi ekiti likolo na yo même musala no kosala batu barobanda ka kobika parce que si le prophète déclare pour toi na profession na yo, tu verras que okobanda ko travailler avec succès parce que tu t'es confié à un prophète. Mosakoli monene ya nzambe ya solo. Alors ba maladi ba kobanda ko bika, nzamba kobanda ko épargner na ba danger et belé puisque le médecin court aussi un danger. En traitant les malades, nous courons un risque. Alors, tu seras protégé que par la prière du prophète Emmanuel Dodi. De la même façon que j'ai été protégé, que ma vie a été protégée, alors, peuple de Dieu, faites confiance au prophète Emmanuel Dodi. Il a une onction et une puissance très particulière. Aza vraiment motindami oya lola et tindeli biso. Alors, tout ça la confiance. Toyoka surtout message à mes biso parce que le prophète c'est la parole révélée. Et na 10 jours oyo nazo benga pe na bana nzambe nyonso balandi nyonso magazine c'est fait. Bozanga te ko raté programme oya 10 jours ya prière à Daniel. Loboko ya nzambe ko telema na ba vie na bino. Merci maman Sophia. Merci beaucoup, merci pasteur Josué. Merci maman Sophia. Merci couple Maître Gloria. Merci beaucoup maman Sophia. Merci na prophète messager Emmanuel Dodi, merci na église universelle pentecôtiste charismatique. Merci pour bon la vision de la caméra, tous qui na ba réalisation, na ba réalisateur plutôt où ils allaient Pius Smart, merci, assistant na réalisation
Christian Sakananu, topesi na caméra pe na son pour bomona biso ezaki na petit fils. Pona lelo to suki awa to lobiete c'est fait pour Nabino Ezakoya. Kozanga te 10 jours de Daniel. À très bientôt. Ciao. Est-ce que vous croyez que je suis celui qui devrait venir? Atabo Kolak, Bobanda Kolalela, Mayalobo, c'était le test. La loi a changé. Le sacerdoce doit changer. À la loi, témoignage. C'est fait. C'est fait. C'est fait. C'est fait. Yemba Ozana. Yemba Ozana yo yo. Ozana yo yo yo. Asifiwe. Wana. Asifiwe. Wana. Asifiwe. C'est fait.